Prisi Bango Mote. Tata Mokonzi. Autorisation ya Papa Fumwambanza na Dwili Loba Pona Tokabola Masolo Misato Oyo Muse Laurent Desire Kabila Atindingai na Kabola na Lingomba ya Biso ya Bakimbangwisi Kasi ya Mbote na Banda Tata Fumwambanza apesa nganzela na kumisa batata pe bilenge oyo na motoki na bango pe na bwanya na bango bapesi biso lokumu na mama ya biso mwilu na ndako oyo batongi tobetela bao maboko pe likambo oyo profesi Moki Mbangu aloba Mondele akobongwa mamwindo pe mwindo akoma mondele lelo sekele nango ebani ezali reconstruction yango bandeko na biso bamemi preuve munene na kokumisa mama mwilu lelo na amphitheatre oyo topeza bansu maboko Tata Fumwambanza Na maloba misato yo Muze Laurent Désiré Kabila Tindingai ya yambo ezali bolimbisi Atindingai na senga bolimbisi na yemei Fumwambanza pena bandeko nyonso ya communauté Kimbangwiste pona na ndenge oyo azalaki te na mokolo ya le 6 na kamba Atindingai na yebisa bino ete Soki ndoto na ye ezalaki te me mabando na ye pe motema na ye ezalaki na bana nyonso ya communauté Kimbangwiste na mokolo ya lesis na kamba pe alobi ete République démocratique du Congo aza na niongo monene lelo oyo na kuna na mek bato bautaka mikili ndenge na ndenge mpona koya na mek me alobi biso pe na mboka na biso oyo nzambe atindelaki biso profete na biso tata Simo Kimbangu pe kamba ezali ville sainte mpona bato moindo nyonso tu me lokolo eza na mboka na biso république démocratique du congo Tozali peuple ya lokumu ya solo tozali peuple aponani na nzambe alakisaki yango na ndenge atindelaki biso na république démocratique du congo tata Simo Kimbangu me biso toza na niongo monene république démocratique du congo pai oyo ye azopema na kamba ezali ville sainte esengeli gouvernement me bana ya congo nyonso babeta mololo po mokili mobimba eyaka kovizite kamba lokola bakendeke na mek a bolingo oyo eza maloba epesami pamba te tata mokonzi Muse Laurent Désiré Kabila na esika atiaki ngai ministre ya tourisme pe information alobaki na ngai mosala na oyo ya yambo ezali kosala manso mpo na kamba eyebana na mokili mobimba ville sainte yango wana moto aliboso oyo nayambaki na esika na ngai ya mosala
moto aliyambo ya solo ezalaki tata secrétaire général ya église kimbanguiste pona to kabola sango wana to sangisa mayele to tala ndenge nini kamba kokoma ya solo ville saint. Lisolo ya mibale, lisolo ya mibale, oyo tata muze Laurent Désiré Kabila tindi ngai na kabola na bino, ezali toli. Tata mokonzi alobi, lelo oyo, tokokumisa 40 ans ya liwa ya mama Mwilu, nasenga na ba mama nyonso ya Congo, nasenga na basi nyonso ya Congo, bazwa mama Marie Mwilu lokola ndakisa lokola nzela oyo esengeli mwasi nyonso mama nyonso wa Congo alanda. Lisolo ya misato, tata muze alobaki na meka mwa losambo, alobi na meka mwa losambo moke. Losambo yango ezali oyo alobi na loba boye, tata Simon Kimbangu oyo akufaki mpona mabele ya Congo, oyo baniokolaki mpona baningaki te mbala ya Congo bayeba lokumu mpe bamona molai ya Nzambe, alobi na loba boye lelo oyo mboka oyo ye akufelaki milimo oyo ye aniokwamaki mpona yango ba Ugande, ba Rwande, pe ba Burundi, baningi babebisa lokumu ya mboka ya tata Simon Kimbangu. Asengi na loba na tata Simon Kimbangu, akitisela ye nguya ya solo. Tata Simon Kimbangu akitisa nguya na bana nyonso ya Congo. Oyo bako bunda na etumba ya masasi, oyo batikali na mboka, tata Simon Kimbangu akitisela biso nguya mpona tobenga na banguna wana, mpona mboka oyo eponana na Nzambe. Oyo mboka oyo Nzambe atindaki Simon Kimbangu ebongi na bozoba pe pasi oyo bapaya bakoniokola biso te. Asengi tokabola losambo oyo tosenga nguya na tata Simon Kimbangu akitisela ye mei pe akitisela bana nyonso ya Congo, tolonga nokinoki etumba oyo tozongisa molai ya bana Congo ndenge esalamaki na etumba ya tata Simon Kimbangu. Nakosukisa na lilaka mpona koloba boye tintani ya guvernema eza koya mpona bijo oyo esika mama Marie Mwilu afandi. Tintani ya guvernema ekoki kozanga te. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye!